Gloire au Seigneur. Zambé akumisa malisusu na mokonelelo oyo. Apesi biso. Wana to lisusu na présence na ye. Kotonda ye na bolamu na ye. Kotonda ye na oyo nyonso ye azali. Pote yende mutazali ko akorde biso mpema oyo ya bomoi. Lolenge zali ntongo malamu ndeko na ngai na nyonso esengeli na biso kokumisa Nzambe parce que bolingo na ye kati na biso eza bolingo oyo ezangi suka. Bien-aimé dans le Seigneur, reconnaissance na biso tango nyonso epai na nkolo tika te Nzambe akumisama na se na nyonso. Nzambe asanzolama mpo na bolamu na ye kati na biso na nyonso tozali kona kotonda Nzambe epai ezali yo. Tozali kona kobanda kilte na biso ko remercier Nzambe na nyonso oyo azali. Tokangi miso na biso elongo epai wapi tozwami. Tozali na concentration liboso na nkolo. Tobondeli Seigneur Dieu, Père de gloire, Oza Nzambe malamu, merci. Pona mokolo malamu opesi biso nkolo. Esengo na biso ezali ko se confier pa na yo nkolo. Na ba nyonso bazali ko se confier pa na yo nkolo. Mokolo moko te ya Nzambe bazalaki confondi, Père de gloire. Papa, merci pour la journée oyo. Merci aussi pour la circonstance oyo nyonso zali ko permettre. Mais yo le biete na circonstance nyonso tokumisa nkombo na yo. C'est-à-dire circonstance ya malamu. To oyo mpasi ko yela biso. To ko ikoloba ntango nyonso nkombo na yo ekumisama. To ikoloba ntango nyonso ozali malamu. Bolamu na yo Nzambe kati na biso ezali amour ezali incommensurable, ezali amour ezali insondable, Père de gloire. Lolenge yo lingeli biso ya Nzambe ezali mokonzi même ba oyo baboti biso nkolo baboti na biso balingaki biso te Nzambe lolenge oyo lingeli biso. Parce que l'amour na yo est inconditionnel ya Nzambe na ngai. Merci pour la vie. Ozali ko accordé biso Nzambe. Tozali na esengo kozala elongo mokonzi Nzambe na yo comme père. Ya Nzambe ba oyo nyonso bazali kozala yo comme papa. Soutien ezali total ya Nzambe. Ba oyo nyonso bazali kozala yo papa. Mokonzi Nzambe bazali na confusion moko te kat na bango. Parce que yo zali kosala na lolenge na yo kat na ba oyo balingi yo. Zwa nkembo, zwa lokumu. Masanzoli nyonso eba na kozanga na kit na bokonzi na yo. Mayanga ni oyo totiki yango lisusu na maboko na yo. Na bisika nyonso bandeko bazwami. Tozali unis en esprit, Père de gloire. Peu importe isika oyo bandeko bazwami, mais ba oyo nyonso nkolo bazwi Nzambe ngolu, afin que yawe Nzambe tokota Nzambe elongo na kilte oyo, yawe Nzambe yo ozali elongo na bango. Merci, Père de gloire. Kombo na yo ekumisama na nyonso ekoleka kat na isika oyo nkolo, toyebete nkolo direction, tozali nango bobele le Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, tozali namposa ya direction na yo. Saint-Esprit de Dieu, ete yo ebana koza contrôle ya moma oyo. Nazali simple instrument oyo o préparé na mokonelelo oyo. Yawe Nzambe, yo zali komena ko utiliser ngai Nzambe comme voix oyo zali ko kende na peuple, mais c'est toi Seigneur Dieu qui nous parle. Yawe Nzambe zali ko édifier Nzambe même instrument oyo o telemisi kat nesika oyo. Yawe Nzambe maloba nkolo ezali koleka à travers ngai. Yawe Nzambe tikete maloba oyo ebanda ko purifier bomo ina ngai. Yawe Nzambe maloba oyo Yawe Nzambe e purifier aussi moyoki ya moko na moko.
soki ezali ya yo nzambe toujours ezali komana koapporte un plus na kati na bomoi na biso oyo ezali spirituel. Zwa na nkembo yawe nzambe, zwa na lokumu masanzoli nyonso ezonga epai na yo na nkombo na Yesu Kristo o azali nkolo mokonzi mpe mobikisi na biso. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur. Nous te louons. Alléluia, Jésus. Tu es Dieu. Qui d'autre pourront nous louer si ce n'est pas toi? Nous te louons. Tu es Dieu. Qui d'autre pourront nous louer si ce n'est pas toi? Nous te louons. Tu es Dieu. Qui d'autre pourront nous louer si ce n'est pas toi? Nous te louons, tu es Dieu. Qui d'autre pourront nous louer si ce n'est pas toi? Nous t'acclamons, tu es Dieu. Qui d'autre pourront nous louer si ce n'est pas toi, Yahweh? Nous te louons, tu es Dieu. Qui d'autre pourront nous louer si ce n'est pas toi? Qu'il soit loué, Jésus. Qu'il soit loué, le roi des rois. Louons, louons, Jésus. Louons, louons, le roi des rois. Louons, louons, Jésus. Louons, louons, Les rois des rois. te louons, tu es Dieu. Qui d'autre pourront nous louer si ce n'est pas toi, Jésus? Te louons, Tu es Dieu. Qui d'autre pourront Alléluia, nous louer alléluia. si ce n'est pas toi? Nous te louons, tu es Dieu. Qui d'autre pourront nous louer si ce n'est pas toi? Te louons, tu es Dieu. Qui d'autre pourront Qui est nous Dieu? louer si Alléluia. ce n'est pas toi? Nous t'acclamons, tu es Dieu. Mérite l'adoration, Qui d'autre la pourront louange nous aux louer enfants si de ce Marie. n'est pas toi, Yahweh? Te louons, tu es Dieu. Qui d'autre Qui restera pourront Dieu? nous louer Alléluia. si ce n'est pas toi? Nous t'adorons. Alléluia. Tu es Dieu. Qui d'autre pourront nous louer si ce n'est pas toi, Yahweh? Te louons, tu es Dieu, car tu es Qui Dieu. d'autre Alléluia. pourront nous louer si ce n'est pas toi? Qu'il soit loué, Jésus. Qu'il soit loué, le roi des rois. Louons, louons, Jésus. Louons, louons, Le roi des rois. louons, louons, Jésus. Louons, louons, le roi des rois. Kese yaya, mwana nzambi bukazolanga. Kese yaya, kese yaya, mwana nzambi bukalombanga. Kese yaya, bungina muyisu, mwana nzambi bukalombanga. Kese yaya, kese yaya, mwana nzambi bukalombanga. Kese yaya, mwana nzambi bukalombanga. Kese yaya, kese yaya, mwana nzambi bukalombanga. Kese yaya, zola yaya, zola Alléluia. yaya, mwana nzambi bukalombanga. Kese yaya, kese yaya, mwana nzambi bukalombanga. Kese yaya, mwana nzambi bukalombanga. Kese yaya, kese yaya, mwana nzambi bukalombanga. Kese yaya, mwana nzambi
bukalombanga kese ya kese ya mwana nzambe bukalombanga kese bolingo yanga na Yesu bolingo ya suka te bolingo yanga na Yesu bolingo ya suka te mama bolingo yanga na mwana nzambe ata bakoloba bolingo yanga na Yesu bolingo ya suka te bolingo yanga na Masiya bolingo ya sansinike bolingo yanga na Yesu bolingo ya suka te o Yesu akufaki ponanga haleluya Yesu anyokwamaki pona yo haleluya abasete na maboko haleluya ekoti ya nzube na moto haleluya yango natika nyonso pona Yesu Yesu asalanga nayeba ye haleluya akota vanda na motema haleluya Alléluia Jésus mon sauveur Alléluia. Alléluia lokumu na Yesu Alléluia Alléluia Alléluia. Yesu Azanzambe oyo bongi na nkembo azanzambe oyo bongi na lokumu azanzambe oyo bongi na masanzoli. Gloire au Seigneur. Tikate nzambe akumisama na nyonso nzambe asanzolama. C'est vrai que ezali privilège monene kozwa lisusu liboso na nkolo parce que kozwa moment oyo ezali faveur tozwi epai na nzambe. C'est vrai mingi kati na biso bazwi moment oyo te to mpema oyo te tozwi soki tozwi yango tozali koloba ntango nyonso merci epai na nkolo. C'est pas parce que toza malamu koleka bandeko oyo ntango mosusu baza na biso elongo te, mais eza grâce eza ngolu na nzambe. Yango tolingi une fois de plus kozala reconnaissant na se na mokolo oyo parce que toza na bandako. Une fois de plus toza en confinement. C'est vrai que eza bazone nyonso te, mais esika local ezali esika église ezali en confinement. C'est-à-dire faut la brada zone oyo tozali eza na confinement. Nango tozongi na bandako pona kona ko remercier nzambe na bisika oyo nyonso tozwami. Eloko moko ezali kona kokabwana te lolenge toyeba kotalisa une fois de plus ezali nde oyo tobengi église locale, église monument. Comme d'habitude tobengaka église mais ezali locale esika oyo wapi moeto sangana kuna ezali te. Mais nazali lancer aussi un appel pona bandeko nyonso. C'est vrai que oyo bazali na biso comme na tozali kosangana bango na kati na lingomba tobosana te engagement tozali nango. C'est vrai que ezali ba moment difficile mais tozali ko bénir Nzambe. Je crois que c'est vraiment un témoignage pona bandeko nyonso tozali na kosangana bango koyeba na kozwa local depuis 2003. Alors imaginez combien d'années tovandi na kati na local oyo. Mais Dieu azali fidèle pona kona komoni sama vraiment na onyo seli location to onyo seli ba frais ya location. De kona kozanga eloko te na yango na kona ko encourager motomoko oyo tango mosusu si a tika ko participer na oyo seli ba dépenses ba frais ya location bien que tozana bandako. Mais ba frère location ezali comme na ko continuer, c'est-à-dire to ikona ko tomber déjà na soka sanza mais tikate nzambe a bénir ba nyonso bazali ko participer tango nyonso pona contribution ya mosala na nkolo. Amen. Donc ezali que tozali na bandako parce que nzambe ndenge a permettre circonstances oyo mais tobosana te tozali na local kuna. Alors comme d'habitude na bandeko nyonso tozali na bango awa to na bandeko nyonso tozali na bango na groupe ya WhatsApp ya église totinda quand même numéro à compte biso nyonso toikona ko participer afin que comme témoignage oyo topesi ete depuis 2003
eloko moko ezanga biso te alona ndeko oyo ntango mosusu alemba ndeko oyo ntango mosusu abosana kobana koparticipe ete nazali kobana kolance message zongela bolingo oyo ozalaki nango mpona koparticipe na ntina na etonga na nkolo tika te nzambe apambola bomoi ya moto moko na ntongo na lelo oyo nango sans plus tarder na kobana kosenga to koinvite moko na biso kobana kozwa bible esika ezali yo parce que ezali esika oyo wapi tozali kobana koyekola maloba na nzambe esika epai wapi tozali kobana kozwa instruction na maloba na nzambe ezali bobele na nzela na mokanda oyo. C'est vrai que mokanda oyo yango te ezali mokanda ntango mosusu tozali koloba ete la sainte bible ezali concept bazali kobenga en sainte bible mais toyebi ete bible ezali kouta na mo bibliothèque qui veut dire donc ensemble de livres mais balivre oyo ezali na kati ya bibliothèque oyo na kati na bible ezali maloba moko ezali inspiré parce que Bible m'a commis l'objet, c'est poussé par l'esprit que les gens ont écrit, ont parlé de la part de Dieu. Alléluia. Tikate nzambe azolo kumu na sena nyonso nangote Bible ya solo yango zekona kovanda tango makomi elobi na biso. Alléluia. Si vous demeurez en moi et ma parole demeure en vous. Bosenga oyo nyonso. Donc il y a une condition, c'est-à-dire que Bible oyo nyonso kozala na papier parce que antiguement donc dans l'époque ancienne maloba oyo ezalaki na bafeuille na bapapyrus évolution ye bakomi yango na bafeuille lelo oyo tozali kobena kotanga totikali nango mais lelo oyo tozwi yango lisusu na nzela ya baportable na biso. Alors, tu dis qu'on comprend tes paroles de Dieu, et tu dis qu'on se mouvoir, tu dis qu'on bouge dans les canons, sur les comme dans les réseaux sociaux. Donc, ce qui fait que paroles oyo, et c'est que elongwa na ba livre, elongwa na ba réseaux sociaux, na ba portable na biso, et paroles oyo e yakozwa esika na mitema na biso. Tikate nzambe apambola moto moko oyo azingolo ya kobana kolanda lisusu pe bandeko nyonso ba kobana kolanda mokolo bakozwa ngolo ya kobana kotala video oyo tokei na livre ya Genèse chapitre 3 epai wapi tokobana kotanga makomi na nzambe. Genèse chapitre 3 tikate nzambe apambola yo ngolo na nzambe faveur na nzambe likolo na bomoi na yo. Alléluia. Genèse chapitre 3 esika wapi tokobana kotanga maloba na nzambe tokobanda na premier verset ti na 19e verset et Genèse chapitre 3 verset 1 à 19 nabanzi ofongoli déjà makomi esika ezwami yo afin que totanga elongo. Genèse chapitre 3 premier verset au 19e verset makomi elobi na biso boye. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel avait fait. Il dit à la femme: Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au serpent: nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point et vous n'y toucherez point, de peur que vous ne mouriez. Alors, le serpent dit à la femme: vous ne mourrez point. Mais Dieu sait que les jours où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme des dieux, connaissant les biens et les mal. Alléluia. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vie et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Et il prit de son fruit et en mangea. Et en donna aussi à son mari qui était auprès d'elle et il en mangea. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Ils connurent qu'ils étaient nus et ayant cousu de feuilles de figuier, ils s'enfuirent des ceintures. Alors ils entendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait les jardins vers le soir
et l'homme et sa femme se cachèrent loin de la face de l'éternel Dieu, au milieu des jardins, des arbres du jardin. Mais l'éternel Dieu appela l'homme et lui dit, où es-tu? Où es-tu? Termina biso ezali yangoana, où es-tu? Verset 10, il répondit, j'ai entendu ta voix dans les jardins et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. L'Éternel Dieu dit, qui t'a appris que tu es nu? Est-ce que tu as mangé de l'arbre dont je t'avais défendu de manger? L'homme répondit, la femme que tu as mise auprès de moi m'a donné de l'arbre et j'en ai mangé. L'Éternel Dieu dit à la femme, pourquoi as-tu fait cela? La femme répondit, le serpent m'a séduite et j'en ai mangé. L'Éternel Dieu dit au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tous les bétails et entre tous les animaux des champs. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras les talons. Il dit à la femme, j'augmenterai la souffrance de tes grossesses, tu enfanteras avec douleur et tes désirs se porteront vers ton mari, mais il dominera sur toi. Il dit à l'homme, puisque tu as écouté la voix de ta femme et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre, tu mangeras point, tu n'en mangeras point. Le sol sera maudit à cause de toi, c'est ta force de peine que tu en tireras ta nourriture tous les jours de ta vie. Il te produira des épines et des ronces, et tu mangeras de l'herbe des champs. C'est à la sueur de ton front que tu mangeras du pain, jusqu'à ce que tu retourneras dans la poussière d'où tu étais pris, car tu es poussière, et tu retourneras dans la poussière. Seigneur Dieu, merci papa, encore une fois de plus. Totiki maloba oyon kolo, interprète malamu ezali yo Saint-Esprit. Tosengi ete yo oyo wana ko interpréter maloba oyo na kati na biso, afin que maloba oyo ebana komema lumière ya wenzambe na kati na bomoi na biso. Merci nkolo. Yango na tiki ya wenzambe. Moto moko o azwami ngolu ya kozala elongo ya wenzambe. Tikete ya wenzambe liniki ozala interprete nzambe na sina maloba oyo. Parce que maloba na yo yango moko ezali koma na ko s'interpréter. Zwana yonkembo, zwana lokumu na nkombo na Yesu. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Tikate nzambe apambolama pona moment précieux oyo tozwi lisusu pona kobana ko partager maloba na nzambe, parce que ezali esengo pona maloba oyo yango ezali kobana ko pesa biso force. Amen, amen, amen. Tikate nzambe apambola yo lisusu grâce pengulu na ye likolo na yo na maloba oyo toyoki kati na esika oyo pe totangi kati na esika oyo yango tozwaki na verset 9 epai wapi Kobana ko travailler sur thème oyo tobimisi où es-tu? Zambe abengi moto kotuna ye où es-tu? Ozali wapi? Je crois que question oyo e kobana ko interpeller moko na biso na journée na lelo oyo. Zambe azali kotuna Adam pe Eve. Je dis plus à l'homme pona kotuna ye ozali wapi? Ozali wapi? Yango ezali kona ko interpeller biso ozali wapi, nazali wapi. C'est vraiment eloko moko important pour te comprendre maloba oyo. Nzambe azali souverain. Nzambe azali oyo azali koyeba koyeba bomo ina biso, azali koyeba passé, le présent et le futur. Yango to ikona komona ete na mokanda ya ba hébreu. Tozali komona combien Nzambe na chapitre 4, Hébreu chapitre 4. Tozali komona eloko moko eza wana ya mutuya
ete nzambe azali oyo ayebi makambo nyonso. Hébreux chapitre 4 verset 13 elobi na biso boye, nulle créature n'est cachée devant lui, mais tout est nu et à découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte. Hébreux 4 13. Créature moko te ekoki kobombama liboso na nzambe, nyonso ezali polele liboso na miso na ye. Na epai na moto oyo biso tokosala nini? Toko rendre compte. Eloko moko te bien-aimé tokoki kobombama. C'est-à-dire toko rendre compte un jour epai na nzambe bien-aimé. Peu importe eloko oyo esengeli tososola yango, ete biso nyonso tokobana ko rendre compte epai na nzambe parce que eloko moko te ezali ya kobombama liboso na ye, nyonso ezali polele. Tozali komona ete na esika oyo ete Adam et Ève bakei kobombama. Bakei kobombama parce que basali eloko oyo tokoki kobenga désobéissance. Oyo nzambe apekisaki. Na lolenge mosusu tokoki koloba ete ezali rébellion. Wow. Donc moto oyo ayoki te oyo nzambe alobaki na ye, oyo nzambe apekisaki ye, c'est-à-dire ezali rébellion, ezali kotomboka liboso na nzambe, yango babengi péché. C'est-à-dire péché to lisumu ezali kotomboka, kobuka mobeko. C'est-à-dire oyo nzambe alobi ete yo okosuka awa, alo moto aye abuki limite oyo nzambe atiaki, yango babengi péché, yango ezali lisumu. Mais tozali komona ete na se na makambo oyo totangi na Genèse chapitre 3 esika tozali, tomoni ya mutu ya bien-aimé oyo tokoki koyekola katikati na esika oyo. Kotala vie ya bato oyo nzambe atiaki na kati na jardin afin que ba dominer, afin que ba pesa kombo na animal na nyama nyonso, kombo na créature nyonso na nzambe. Nzambe apesi bokonzi epai ya moto po moto aiba na kodomine likolo na nyonso. Alors comme on a été balobi na biso na verset 1, les serpents étaient le plus rusé de tous les animaux, les serpents des champs, de tous les animaux des champs que l'Éternel avait fait. Il était le plus rusé, les serpents. Il y a qui liboso ya mwasi. Donc, c'est qu'il faut comprendre que le mot ruse, yango lisusu etwana ko tirer attention na biso. Balobi te les serpents étaient les plus rusés de tous les animaux. C'est-à-dire, oh, aleka ki bango na mayele. Mais ruse, c'est mayele mabe. C'est-à-dire, quand on parle de moto oyo, balobi te moto oyo azali rusé. Donc, azali moto oyo azana mayele mabe. Mais awa balobi te les serpents étaient les plus rusés. C'est-à-dire, parmi ba animaux oyo ezalaki rusé, ba nyama oyo ezalaki na ba ruse, to na lokuta na makambo mabe, mais serpent ye aleka ki bango. Ye ayaki kosolona mwasi na verset 1 pona kotuna ye motuna soki nzambe apekisaki bango balia banzete nyonso oyo ezali na jardin. C'est-à-dire les serpents oyo azalaki incarné par le diable, par Satan, azali koya na astuce, azali koya na ruse. C'est-à-dire aye na oyo nzambe alobaki na bango, bokolia nyonso te ezali, bokolia nyonso sauf nzete moko bokosimba te, arbre ya connaissance du bien et du mal. Mais femme tango batuni ye na serpent ya alobi na verset 2, alobi ete non eza bongo te, alobaki na biso tolia nyonso. Mais oyo ezali na millier, c'est-à-dire na verset 3, na millier jardin, nzambe alobaki ete mokolo oyo tokolia, tokosimba yango, mokolo yango tokokufa.
Alléluia. Amen. Tikate grâce na nzambe likolo na biso. Mokolo oyo tokosimba yango ezali mokolo oyo tokokufa. Bien aimé, ezali eloko ya mutuya, ezali eloko oyo ya comprendre. Ete le plus risé, Satana azali koya na oyo nzambe si alobaki, mais azali koya kotuna yo, azali koya kotuna Adam. Est-ce que bokolia banzete nyonso te? Moi si alobi na ye tokolia nyonso sauf nzete oyo ezali na katikati ya jardin, tokoki kosimba ngo te. Tokoki kolia ngo, tokoki kolia ngo te, pe tokoki kosimba ngo te. De père, mokolo oyo tokolia yango tokokufa. Bien aimé. Ezali situation moko difficile. Ezali situation moko ya mpasi. Moto ayebi te mokolo oyo ya kosimba ngo. Mokolo oyo akolia ngo akokufa. Mais yoka le ruse ya Satan, ya diable. Verset 4. Alors le serpent, parce qu'il y a une conversation avant Adam a évité ce gazalaki. C'est ça, les dangers. Oyo zali kona ko courir, ya ba couple, ya bana na nzambe tango distraction zali ete monguna zali ko profiter sika distraction zali. Na éviter Adam zalaki wa. Mais conversation oyo zali entre serpent na oyo babengi na moisi, c'est-à-dire la femme, parce que na tangwana kombo ya Eve epesamaki na note. Kombo ya Eve yoko pesama après chute, donc après soko tangi koleka verset 20 kuna ti au continuer. Alors serpent aye na femme alobite boko kufa te. Yoka les ruses. Yango amemaka mingi ya bana na nzambe. Nakoluka gloire, nakoluka eteta mususu ko sepela na makambo mususu soko saliboye yo okobana ko réussir. Azali ko yana ba offre na kat na bomo na biso. Na ba situation moko ota mususu mutu akomi lokona akomi na situation tika kaka na cede, tika kaka na sala boye. Nzambe a comprenaka na ye. Yango koma ba texte, yango koma lecture et pas ya batu mwa mingi kate na biso. Non, Nzambe a comprenaka. Toza batu te, Nzambe a comprenaka. Mais oyo Nzambe pekisaki les jours oyo boko simba ngo pe boko liango mukolo wana boko kufa. C'est-à-dire que il faut comprendre ete mukolongo oyo serpent azali ko kosa bango pona kolobete boko kufa te. Mais dans verset 5 alobi na bango mais Dieu sait Nzambe ayebi yoka Nzambe ayebi les jours oyo vous a mangé, les jours oyo boko liango miso na bino ekosalini ekofongoma et que vous serez comme des dieux connaissant les biens et les mal. Mukolo oyo boko liango boko kufa te, mais Nzambe ayebi ete mukolo ngo boko koma neti ba Nzambe. Boko yeba mabe na malamu. Hallelujah. Tikate moto moko asosola esika nini oyo Nzambe azali koloba katikati na biso. Comment les rises ya Satana amemaka katikati na moko na biso sala likambo oyo. Yo komona résultat nango, mais résultat ezali ete mokolo oyo yo kolia ngo mokolo wana nde kobebisama. Bien aimé, l'homme atikalaki na 5 sens na ye. Tobi ba 5 sens oyo ezali na 4 na organisme ya moto. Ezali le goût, ezali l'odorat, ezali le toucher, ezali ezali 5 sens. Ezali la vie, 5 sens. Donc yango toyekolaki na ba classe les 5 sens, l'odorat, la vie, le toucher et puis nini susu le goût. En 5 sens wana. Moto atikalaki nango. Menzoka nde mokolo oyo ya koliango. Nzambe alobaki te mokolo yoko salaboy. Okokufa. Kokufa mokolo ngo esalemaki te le même jour où okokufa au physique. Moto aikokufa bien après.
Mais kokufa oyo esalemaki ezalaki le même jour tokotanga ngo katikati nesika oyo toko comprendre ete kufa esalemaki le même jour na oyo ezalaki parmi les 5 sens te oyo moto mais oyo ezalaki sens mosusu epai wapi ezalaki lié ya communication lié à communion ensemble, c'est-à-dire séparation. La mort, c'est la séparation. La mort, c'est la séparation. Ezali kokabwana ensemble. Yango babengi la mort. Mokolokolia yango oko se séparer ensemble. Okufi. Bien aimé, passe na moto ezali ete kokabwana ensemble. Malheur muteli ko banda tango muto akaboni na nzambe muto akomi mosika na nzambe malheur ya muto ebandi mpasi ya muto ebandi mokolo oyo bokolia ngo nzambe yebi ete bokokoma neti yete bokokoma neti ba nzambe bokoyeba bolamo na mabe parce que moto ayebaki oyo ezalaki mabe te notion ya mabe ezalaki te tango nzambe asali moto alobi te nyonso ezalaki parfait mabe ezalaki te na mokili. C'est-à-dire moto sens ya mabe ayebaki yango te. Et tokoya ko comprendre yango moto a comprendre mabe wapi parce que balobi na biso na verset 6 la femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vie parce que nakolia yango ezalaki goût bon à manger pe nakotala yango mbuma wana ezalaki kitoko. Et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Voilà. Yamona qui était enseigné l'intelligence, maïele naye et fungwama. Elle prit de son fruit et mangea. Elle donna aussi à son mari qui était auprès d'elle et il la mangea. Alléluia. Amen. Tikate nzambe apambola motomoko. Tala mwasi amoni ete fruit o ezali malamu. Agréable à la vie. Mais mikolonio sabanda komo nango parce que zaki nango wana akoli ko sepela nango mais yebaki te bakoli ko lia ngote bakoli ko simba ngote. Mais les rises ya Satan ayé, diable ayé, serpent ayé et les serpents que nous connaissons aujourd'hui. C'est comme on a malédiction na eyakisima. J'ai dit balobi était il était le plus risé mais azalaki aussi le plus beau. Serpent akoma bongo kongulumana se wana ezali malédiction. Iya azalaki bongo te ezali souffrance o batia ye. Serpent. C'est-à-dire azali ko souffrir toute sa vie de génération en génération akobota nyoka kotika la nyoka kotambola mabele akolia poussière. Aliaka poussière te aliaka misuni aliaka bloko mususu mais li poussière aliaka parce que atambola kana se poussière mikolonyon soza nango na zolo na ye na monoko na ye. Bien qu'elle y a kane musuni, bien qu'elle y a kane makila soga li a kanini. Mais suka nango poussière eza mikolonyon so e kokota na kati na ye. Alors tellement aye kokosa Eve, balobite Eve sepeli pe azimbu mango allié. Na verset 7, tu comment on a été. Tango ya liaki na verset 6, apesi aussi mobali na ye. Alors que maloba oyo, et c'est nito sosolango. Commandement nzambe apesaki. Boko simbate, boko liate, les jours où boko liango, boko kufu. Mokolo oyo soko tangi na chapitre 2. Tu comprends que mibeko epesamaki epai Adam. Eve va créer na noté. C'est-à-dire message oh, certainement c'est l'homme yemuto yebaki ko communiquer ngo epai ya mwasi na ye. Kenzambe alobaki boy. Yo lokola o salemi. Tu es l'os de mes os, la chair de ma chair. Mais tala oyo nzambe salaki na ntina na biso. Même Adam a été au jardin d'Éden. Et comment on a merveille on nzambe salaki a posé et a placé wana. Et tango asali mwasi pe aye mais
Adam ayebisi ye yebaka ete toza na mobeko nyonso tokoki kolia mais oyo. Et le diable, Satan le plus rusé, yango ayaki na nzela ya mwasi parce que alobi ete na nzela ya mobali tango mosusu na koza résistance. Yango Bible ezali koloba na 1 Pierre que la femme c'est l'être le plus faible. Mwasi azali etro azali na faiblesse. Azali moto oyo azali biyoka yoka. Azali na facilité ya ko séduire, c'est la femme. Facilité ezali. Alors Satan ayebaki ou serpent ayebaki. Pour vandaki na bango babande ko solo la wana a comprendre que déjà faiblesse à moi aussi. Et tu dis comment on a été kolia o eliaki apesi mobali na ye. Na verset 7, Bible lobina biso. Verset 7, les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Ils connurent qu'ils étaient nus et ayant cousu de feuilles de figuier, ils s'enfuirent de ceinture. Miso na bango efongwami yokande konangai. Miso na bango efongwami mokolo oyo baliaki l'arbre défendu. Il y a connaissant le bien et le mal. Moto aiba kite mabe. Moto aiba ikaka bolamu o nzambe tikela kie. Na kati na pensée na moto, mabe ezala kite bien aimé. Na kati na pensée na moto, mabe ezala kite. Moto azalaki na nyonso na perfection. Nyonso ezalaki bolamu kati na ye. Pensée ya mabe ezala kite. Pensez mabe eye mokolo oyo moto akufaki. Mokolo oyo moto akomi séparé na nzambe. Miso na bango efongwami. Bami sosoli. O ba reconnaître. Ils connurent qu'ils étaient nus. Yoka moto oyo. Akoisami. Moto azali sans protection. Moto azali kotambola na péché. Moto ona azali nu. Azali bolumbu liboso na nzambe. Yango Bible na biso verset tant miso na bango efongwami bami yebi ete bazali bolumbu basali nini bakai kozwa makasa ya nzete ya figuier pe basali nango senti bami zipi bakanga bolumbu na bango tala ko kima ya moto tala bozoba ya moto moto akimi nzambe Yoko kima nzambe ko bomba manzambe wapi parce que na Hébreu chapitre 4 verset 13 tomoni yango. Nzambe azali komona nyonso. Azali komona le passé, le présent, le futur. Nzambe azali komona ngo na ko bomba ma wapi liboso na nzambe. Lisumu na ko bomba lango wapi. Ete moto akei ko bomba ma moto a séparé na nzambe communion ezali susute moto abande ko solo na nzambe bien aimé. Ndenge dimanche passé tokoye koyekola ete l'esprit à esprit. Nzambe bande ko solo na moto na kati na esprit na ye conversation ezali parce que Adam na nzambe bazalaki na lisolo permanent ou conversation moko permanente bande ko solo na tango nyonso bazali ko solo bazali ko pese ba instruction. Mais Dieu a esprit. Yango te yikoloba ete façon oyo nzambe bande ko se communiquer na Adam ko pese ba instruction, c'est par l'esprit o atiaki katikati na moto. Alléluia. Amen. Mais mokolo oyo moto aliaki yango a comprendre mabe eyeliye a sosoli ete aza bolumbu alors que depuis ba ane nyonso ezalaki na kati na jardin na éviter combien de temps ayebaki te ke aza bolumbu. Omoni mwana muke même tango bandi kozwa connaissance mwana muke bébé azawana aza bolumbu asosolaka te aza bolumbu mais tango abandi kozwa connaissance intelligence wana e bandi koya epa na moto abandi kososola omona mwana muke akimoko bombama azobomba bolumbu na ye donc même na bomwana déjà tango abandi kozwa connaissance abandi komi bombama parce que ayebi ete azana bilamba te yango ne moto ayeki ko comprendre que azalaka na bilamba te. Mais nani muto ayebisi yo ke ozana bilamba te yoka yango wana nzambe. Na verset 7, verset 8. Alors ils entendirent la voix de l'Éternel qui parcourait les jardins vers le soir. Mungongo na nzambe. Ezali komona ko circuler, ezali komona ko baluka na kati na jardin.
Et l'homme et sa femme se cachèrent de la face de l'Éternel. Moi, sinon, mobile, bombami, liboso, na ilongi na ensemble. Au milieu des arbres du jardin. C'est-à-dire, na katikati, bisika, ba nzete zalaki ebele, ba keko bomba makuna. Verset 9. Mais l'Éternel appela l'homme et lui dit, où es-tu? Zambe abengi moto. Kotuna ye ozali wapi. Zambe ayebaki. Baza wapi, babomba mi wapi. Mais azali kotuna bango ozali wapi. Yango ezali motuna na biso na ntongo na lelo oyo. Ngai nazali wapi. Yo ozali wapi. Tozali wapi, bien aimé. Est-ce que tozali Nesika oyo nzambe a posé biso en Christ o tozali mosika. Ozali wapi to nazali wapi mingi na biso to ikona kolela lela mpasi. Mais ozali wapi ezali motuna oyo sengeli omituna na kati na bomo na yo ozali wapi kolela lela si esengeli tan ya kolela esila biso. Tomituna tozali wapi. Motuna ona sepelaki nango mingi bien aimé. Yango ezali thème tozali ko traiter. Où es-tu? Parce que nzambe ozali kotuna motuna oyo. Ayebaki te bazali wapi. Mais alingaki liboso ko condamner bango te. Yoka nzambe na biso na bolingo. Na ntongo na lelo esengeli lo comprendre te nzambe aza moto oyo akondanaka te. Balobi na biso après la mort. Alors vient le jugement. Tant que tu as la bonne mort, condamnation ensemble et zalité likolo na moto. Nalingi oyo wana kososula eloko oyo. Nous sommes encore au temps de la grâce na ensemble. Ezali temps oyo ko wana ko profiter na kat na bomo ina yo to profiter na kat na bomo na biso ezali temps na ngolu na ensemble, temps na ngolu na ensemble. Même na tango oto iko wana komona ete nzambe a condamné Adam te, a condamné Ève te, seulement ka tuni bango na sika oyo oza wapi. C'est-à-dire acte basali ayebi yango. Mais problème na ezali problème moko ezali moral. Problème oyo apekisaki bango alobaki ete na tieli bino mobeko. Bon respecter yango. Ezali eloko oyo bien aimé biso bana na nzambe sengeli ebana kozala katikati na biso moral wana. Ya koyeba ete oyo ezali mabeli boso na nzambe. Ona likona kosala ezali lisumu. Ezali, après avoir connaître la vérité, grâce à ezali sous-souté bien aimé, tout ça la makambo nanko. Yango ezali kona koleka ipana bomo ya batu mwa mingi, tu kona ko souffrir parce que grâce na nzambe tukomi ko zwango en vain. Mais nzambe ezali kotuna ozali wapi, tozali wapi. Ozali wapi bien aimé, Adam ba bomba mi bangona Ève. Kalobi pas na ensemble, tozali bolumbu. Verset 10, il répondit, j'ai entendu ta voix dans les jardins et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. Yoka réponse ya Adam, réponse ya moto. Na yoki mongongo na yo. Na bangi, mais liboso bande ko banga, te liboso bande ko solo na nzambe yoka eloko, ezali vérité na yiko pesa katikati na moto moko na moko na loro. Ezali bo solo o sengeli to sosola yango. Verset 10. Il répondit, j'ai entendu ta voix dans les jardins et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. Ezali loko o to sosola yango malamu. Moto o akobi séparé na nzambe. Moto o yo communion Jesus te na nzambe. Conséquence verset 10. Père. Père, kobanga ezali eloko oyo eza na kati na bonzambe te. Kobanga ezali eloko oyo ezali manque ya confiance moto ezali nango lisusu na nzambe te na mokeli na ye. Et Adam alobi te j'ai eu peur. Depuis quand yo obandi kobanga nzambe? Depuis quand sensation to sentiment ya peur koyela yo parce que yo ozalaki moto oyo oyibaki malamu te
to oyebaki mabete. De notion ya père et pas ya Adam, to na Eve bazalaki nango te. Bayebaki mabete. Kobanga ezalaki même mokolo wana bakomaki séparé na Nzambe. Turi komona ya mutu ya awa ete mokolo yango. Alléluia, communion ekatani bien-aimé. Moto oyo communion ekatani na Nzambe azali moto oyo kobanga. Moto oyo communion na Nzambe katani akomi moto azali ko se sentir azali ni ata alati na ye bilamba mais azali ko sentir neti nzoto na ye ezali banda azani aza couvrité pe tendance ezali ni abomba ma Nzambe. Alléluia. C'est tendance de l'homme yakobana kobomba ma Nzambe mais to kobomba ma Nzambe wapi bien-aimé. C'est lui qui sonde les cœurs et les reins. Ye tokobomba ma ye wapi. Tokobomba ma Nzambe wapi bien-aimé. Tant que tu ko vivre na kati na révolte ya masumu, tu ko vivre na kati na masumu, tokobomba ma wapi bien-aimé, tokobomba ma wapi. Tokokimela wapi bien-aimé. Na ziko na ko interpeller moto moko oyo. Toko yoka message oyo tokokimela wapi na maloba oyo toko na koyoka katikati nisika tokokimela wapi Nzambe. Nzambe loko ziko luka communion, relation, kozongisa, yango atindeki Yesu Kristo, le second Adam, parce que tout le monde était makambo Adam, basalaki. Le premier Adam, makambo basali, abuki communion, abuki relation. Tikatelo kume zonga pa na Nzambe pona Yesu Kristo. O ayaki lisusu le second Adam pona koyako zongisa relation ya moto na Nzambe, communion na Nzambe. Alléluia. Amen. Ye o ayeko pesa biso bilamba afin que to bomba soni na biso. Parce que Bible lobi na biso Yesu Kristo amemaki soni na biso na ikulusu. Moto akomini. Moto akomi ko banga insécurité koti katikata moto ngona lobaki ete moto aza na communion na Yesu te, moto aza na Yesu te. Fruit na ye mbuma komoni sama kobanga kati na ye. Alléluia. Moto na azali kobanga kati na ye tikate Nzambe apambola moto moko azali koyoka maloba na ntongo na lelo oyo. Nzambe azali koluka moto azonga epai na ye bien-aimé. Verset 11, l'Éternel Dieu dit, qui t'a appris que tu es ni? Est-ce que tu as mangé de l'arbre dont je t'avais défendu de manger? Azo condamné été, mais abandi kotuna ye. Nan mutaibisio te oza bolumbo oza na bilamate. Est-ce que olia kinzete on a pekisaki yo? Voilà. Donc on a réponse ya moto. Yango ezali koleka tilelo o réponse na biso bato. Tango tekona kotambola liboso na Nzambe kobuka mibeko na Nzambe, haleluya, tekona koya kopesa nini réplique pa na Nzambe pona kolobete soki nazali boye parce que ndeko atala kinga miso mabe. Parce que ndeko afinga kingai. Parce que ndeko amanka kingai. Yango ngai pe na sala ki boye. L'homme dit, verset 12, l'homme répondit, la femme que tu as mise de moi, auprès de moi m'a donné de l'arbre et j'en ai mangé. Moi si oyo tchaki pembe nangai. Oh. Nzamba komisu mabe pona Adam esika oyo. Oyo aloba qui était c'est l'os de mes os, la chair de ma chair. Asepela ki mokolo wa monaki Eve na pembe na la femme. Mais lelo oyo liboso na Nzambe azali kozwa esika ya kokima kasi moi si oyo tchaki na pembe nanga. C'est tout comme Nzambe salaki mabe. Alors que la Bible lobi na biso Nzambe asalaki nyonso en couple mwasi na mobali mais monaki ete moto azala ye mon côté. Il faut na sala ye ressemblance aide semblable na ye na tia pembeni na ye mais yoka mobali Eve Adam pardon mwasi o tia ki pembeni na ngai yende moto aliaki pe apesaki ngai. Et moto kokimela na verset 12 l'homme répondit. Et l'homme répondit, la femme que tu as mis auprès de moi m'a donné de l'arbre et j'en ai mangé. Et le verset 13, yoka lisusu moi sikuna.
ye lisusu aluki ekote na ye pe akomana kobombama. Bien aimé, eloko oyo na kati na bongo na biso esengeli to bana ko banir quand il y a un problème dans ma vie, dans ta vie, esengeli to lukatomi kitisa liboso na nzambe sans pourtant ba préjuger ezala kati na biso soki na komi bo ezali pona esika oyo. Soki na koma boy parce que bandeko oyo, soki na koma boy ezali parce que yonde muto komi sanga boy. Moto na moto azali responsable liboso na nzambe na etamboli na ye. C'est ce que j'ai toujours dit. Nzambe lobi na Ézéchiel, l'âme qui pêche c'est celle qui mourra. Moto na moto azali responsable na masumu na ye. Yango lisusu tokoki koloba ete soki na komi boy parce que banoko basala boye. Problème ya ngai na yo ezali problème ya relation na nzambe, relation communion na nzambe. Moto ezali ko buka mobeko na nzambe, communion na nzambe, conséquence moto akomi ko banga. Mais tu es comment la esika oyo, moto bandi ko luka explication, moto bandi ko luka esika ya kokimela. Moi c'est ezali ko lobete na verset 13, hein? L'Éternel dit à la femme, pourquoi as-tu cela? As-tu fait cela? La femme répondit. La femme répondit, dans verset 13, oui. La femme répondit, pardon. L'Éternel dit à la femme, pourquoi as-tu fait cela? Et la femme répondit, le serpent m'a séduite et j'en ai mangé. Yoka, moi si fait les sous apesi culpa, faute paille à serpent. Ya le bité, nyokande muto akosa kingai, ye muta séduire ngai. Bien aimé, la séduction, il faut faire beaucoup d'attention. Séduction, ya satana. Mingi kat nabiso, to se laisser faire la séduction. Mingi kat nabiso, to iko lukasiko, tango to li séduit. Parce que Bible le nabiso, na livre ya Jacques. Ezeli ba posa na biso. Yango ezeli comme ma biso tout la tenter. Ezeli ba désir charnel ba posa na biso. Yango ezeli comme ma biso na ko lula lula. Ezeli ba posa na biso ko luka luka to zwa ebele. Yango ezeli comme ma biso na kufa. Yango ezeli comme ma biso na séparation na ensemble. Et moi c'est ezeli ko lobete nyoka moto aye ko séduire ngai. Et voilà, Nzambe eloko ni azali koloba mena epa na serpent. Ndenge nalobaki na ibandeli. Azalaki animal oyo azalaki complet. Na ebite tango so bande ko tambola ndenge banyama nyonso batambolaka. Mais l'unique, voilà, esika oyo balobi ete ye. La verset 14, l'Éternel dit au serpent, puisque tu as fait cela, yoka, tu seras maudit. Awa Nzambe mutazali ko maudire. Tu seras maudit entre tous les bétails et entre tous les animaux de champ. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Alléluia. Yango teko na komona nini malédiction et kitaki katikati na nyoka. Nyoka. Yango wana tozalaka na guerre mingi na nyoka. Yangwana kobanga ya moto na nyoka isila kateti lelo oyo. Na verset 15 balobi na biso, je mettrai inimitié entre la femme, entre la prospérité et sa prospérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui briseras les talons. Je mettrai inimitié. Bokozanga koyoka na yona mwasi nyoka. Entre descendance na yona descendance na ye. Yoka eloko oyo. Inimitié de génération en génération entre Yona Motona descendance à moi aussi. Descendance à moi aussi to ibite. Yesu Christ abotami nanzela ya Marie azali descendance oyo balobi ya moi aussi. Yende muto akoya ko salini, yende akoya ko écraser. Ye akoya ko nyata mutu na nyoka. C'est-à-dire tu dis comment on était descendance oyo ya moi aussi. Yende ayekolonga mutu wana, ayekolonga serpent wana, ayekolonga barizu wana.
Alléluia. Amen. Est-ce que mon tomoko de comprendre nga Yesu Christ aye le second Adam avec descendance ya moi aussi. Yende aye pe alongi Satan alongi wapi alonga ki na Golgotha alonga ki na ikulusu bien-aimé. E yango apesi biso azongisi biso lisusu na esika oyo epai wapi communion séparation esalemaki ayekopesa biso la vie éternelle bien-aimé na nzela na Yesu Kristo ayekozongisa moto esika moto oya azaki mosika na Nzambe bien-aimé Nzambe aza malamu aza na tendance te ya kokondane moto mais azali na tendance ya koluka restauration na kati na moto yango wana azali koluka na Psaume chapitre 8 nake tozonga rapide na Psaume chapitre 8 et David azali koloba nini awa azali koloba eloko moko important Psaume chapitre 8 et na Psaume chapitre 8 na verset 5 yoka motuna oyo ezali na esika oyo na éviter na version mosusu et que kozala na 5 oui ba mosusu na éviter mais na 5 totangi yango qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. Moto azali nani po okanisa na ntina na ye mwana na moto po okanisa ozwa garde obatela ye moto aza nani yoka donc Nzambe azali na considération ya moto Nzambe te komona combien azali ko continuer koloka moto moto oyo azali kokende mosika na ye moto oyo a brisé communion moto alingisi kozana boyokani na Nzambe te mais Nzambe azali koluka ye. Qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui? David a dit, moto aza nani po kanisa na ntina na ye. Tangu nyoso azali komona ye koluka ye. Na version il a dit, tu l'as fait de paix inférieure à Dieu. Osalaki moto na infériorité na yo Nzambe, mais tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Moto Nzambe a couronné na gloire na nkembo na verset 6 wana. Parce que Nzambe alingi moto, azali koluka moto à tout prix moto azonga communion po ozala bien. Bien aimé, nalingi koyebisa yo. Soko lingi komona bolamu na Nzambe. Bolamu na Nzambe eza epai mosusu te. Bolamu na Nzambe ezali bobele kozonga na makolo na Yesu Kristo. Kozonga na makolo na Yesu Kristo, kozonga na maboko na nkolo bien aimé. Kolela na yo kosila kobanga na yo kosila esengeli toluka kobima na kati na oyo tobengi religion kobima na kati na religion bien aimé kobima na kati na religion tozonga na relation na Nzambe na communion na Nzambe moto azali koluka koma na nzela na ba rituel na nzela na ba rite bakopesa yo eloko oyo mafuta oyo pakola mai oyo banda komela salabo moto azali koluka lolenge nini ya koluka Nzambe lolenge nini ya kozonga na Nzambe lolenge nini ya komona bolamu na Nzambe bien aimé mais grâce pengolu eumela na kati na bongo na yo relation na biso esengeli ezonga epa na Nzambe Nzambe lingi koloba directement na moto. Alléluia. Nzambe lingi koloba directement na yo relation directe ezali ya tata te Nzambe aza koko te mais Nzambe aza papa. Alléluia. Biso tozali bana bien aimé tikate ngolu na Nzambe likolo na moto moko na esika oyo ete postérité ekoya ekokrase motu na yo nyoka oyo ezali satana nyoka oyo bazali koloba na esika oyo ezali ye diable ezali koya kosala opposition azali kotemela moto mais babite descendance na yo na descendance ya mwasi inimitié koyokana ekozala te satana na bana na Nzambe inimitié opposition baza ba adversaire koyokana ekozala te biso na satana mokolo moko te satana kozala malamu na ntina na biso opposition
Voilà l'ennemi tozana lelo o ezali mawa na kati na bana na nzambe toyikona kotala ba video bisika nyonso et surtout na bamboka na biso mawa mingi bien-aimé comment on a ba serviteur de Dieu na télévision bazali koswana bana na nzambe c'est l'œuvre du diable oyo ba fils ya diable parce que bana na nzambe toki kokoma na niveau na te kokoma na kati na télévision kofingana kozongisa kosala ba reproche bona kati na télévision alors que ceux qui te disent kamoko toki kozala jamais divisé unité de l'esprit esengeli et sala nini tozala na kimia na moko na mosusu luka kimia na moto et toki komona kati na sika mpasi ekoti et na verset 16 la femme dit j'augmenterai la souffrance de tes grossesses. Tu enfanteras avec douleur et tes désirs se porteront vers ton mari, mais il dominera sur toi. Il dit alors, puisque tu as écouté la voix de ta femme et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre, tu n'en mangeras point, le sol sera maudit à cause de toi, c'est à force de peine que tu en tireras ta nourriture tous les jours de ta vie. Il faut que misala attaque de l'impasse. Tu as book. Et c'est grâce à Nzambe ndenge balobi tezali suffisant mais esengeli tolia parce que tokolia la motoki na biso il te produira des épines et des ronces tu en mangeras de l'herbe des champs Nzambe atiaki moto na kati na jardin pour à cultiver pour à jouir tranquillement pour cultiver toko travailler elanga wana ezalaki na souffrance te Nzambe apesaki bango baza na occupation omoni moto oyo azali kosala par exemple ba jardin na ye ba fleur eza mosala te ezali eloko moko azali kokuida ezali passion moko bazazango azali kosepela na ba fleur wana ezali mpona ye kende kolongola mwa babiloko eza na pembeni azali kosala yango avec passion avec amour eza pasi te mpona ye mais le travail oyo ezali komemela biso salaire ezali sueur ya fond donc motoki na yo yango kobana kolia donc Adam bazalaki na jardin ezalaki mpona kokuidar yango kogarde yango bafruit wana bagarde yango bazali kolia na motoki na bango te mais tango etumbu eyanki balobi te okolia na motoki na yo. Verset 19, c'est la sueur de ton visage que tu as mangé du pain jusqu'à tu retournes dans la poussière d'où tu as été pris, car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Oh, alléluia. Ezaki plan ensemble était. Plan ensemble ezaki était moto à vivre éternellement. Azaki moto na poussière, moto abuki communion, moto abuki, moto akufi. D'abord, mort et seulement spirituel, séparation ensemble. Et mort physique et yé du sous bien après, quand il se manifester. Le qu'on a zoqué une poussière, alors que le gars qui ont gâté, au lieu de éternellement. Mais le qu'on a au saliboy, au cozon la poussière, et si on a zoqué une poussière. Bien aimé, et d'ailleurs, mon tomoko, on a lingi, qu'on encourageait dans ton on a le oil. Aux aliwapi. Tous aliwapi, bien aimé. Tu dis qu'on a excuse mingi liboso. Na Nzambe. Mais Nzambe azali ko condamner motote. Tala Yesu o azala ki Nzambe. Ba yela ki mwasi oyo en flagrant délit, mwasi oyo na adultère te yebili lisolo o malam. Ba yebite ba pharisien ba kangiye ba scribe. Ba lobite ba memie na Yesu Kristo po ba prouver Yesu Kristo ba meka Yesu Kristo akoloba nini. Bango ba condamner ki mwasi oyo. Parce que ezalaki châtiment mutu bakokanga ye na nini wana esengeli baboma ye na mabanga bakangi mwasi ye mobali o asalaki ekobo azalaki wapi bakangi être plus faible bamemi ye mpa na Yesu Kristo kokondane ye parce que balingi bango baboma ye te baye liboso na Yesu Kristo babiki mobeko ezali boboma ye na mabanga. Mais mon colonne va y pour prouver, pour qu'on mette Yesu Kristo, Yesu akoloba nini. Ba ye liboso na ye. Maître yo olobini to kangi ye kuna na ekobo. Yo olobini. Yesu Kristo akondana ki était.
azongisi epona ba pharisien nani yango kati na bino nanu asali lisumu te tombola loboko abanda kobamba libanga. C'est-à-dire moto azana tendance ya kobomba oya ye azali komona oya batu mosusu moto azali toujours ndenge wana. Yesu Kristo comprendre makanisi na ye. Yesu Kristo amoni oyo azali na kati na moko na moko. Atuni bango oyo nanu asali lisumu te asala nini azala moto liboso ya kobamba libanga. Yoka maloba na Nzambe. A condamné moi sur yote. Bible le depuis le petit jusqu'au vieux, ton aba vieux timikolo. Mbango moko na moko bandiko zonga batali ba s'examiner biai ngana ko bamba libanga te na zongi. Ti balobite moi si atikala ki ye moko. C'est-à-dire ba oyo nyonso full nyonso ba yaki bango nyonso bazaki na bango na bambeba na bango. Oh Yesu za malamu bien aimé. Nzambe za malamu. Moi si oyo atikali liboso ya Yesu Kristo balobite ye moko full nyonso babulungani bapanzani. Et Yesu Kristo lobi epa ya mwasi oyo ngape na kokondane yote. Mekende kosala lisusu lisumu te. Amen. Amen. Voilà message na Yesu Kristo. Message na Nzambe na tina na biso. Kende kosala lisusu lisumu te. Oza wapi na ntongo na lelo o. Naza wapi bien aimé na ntongo na lelo o. Toza wapi bien aimé. Tozali koluka eskizi tango nyonso tozali komona komona mabe mutu mosusu nde aza mabe ngai te. Mais liboso na Nzambe problème tozali nango ezali problème ya communion, problème ya relation. Mais Nzambe mposa na ye na nzela na ekulusu atie ekulusu wana yango nde ezali pont yango esika oyo tokozongi lisusu communion bien aimé. Komikisa liboso na Nzambe kozala reconnaissant ete ngai. Problème ezali moto mosusu te, problème ezali ngai tika te Nzambe apambola yo. Problème ezali epai mosusu te. Masumo ezali bakoko na ngai te ona ezali kona ko sibir lelo oyo ezali ngai relation na ngai ezali ko katana, ezali ko bukana. Yango Nzambe ezali ko interpeller biso na kotuna yo, kotuna ngai ozali wapi? Nazali wapi? Nzambe ba acte na biso. Yango te azali kotala, mais azali kotala moral, azali kotala lié wana ya rencontre na moto et baby Sami. Et si kalingi ko restaurer zali yango wana, lié ya rencontre na Nzambe. Lié na ya masolo ya moto na Nzambe. Masolo ya kati et baby Sami. Masolo ya kati. Adam na Nzambe, masolo ya kati et baby Sami. Moto a baby Sami, moto a commis na insécurité makasi, bien aimé. Ce qui m'a solo na kati ya yo na Nzambe e baby Sami insécurité ekoti. To ndi ko tala libanda, to ndi ko luka ba raison bipai na bipai, mais lelo on Nzambe azali ko interpeller biso. Ce qui Bible le mina biso ke Nzambe alingaki mingi mokili. Jean 3:16 yango atindaki mwana na ye na likinda mwana na ye moko Yesu Kristo o atiki nkembo ye abimi victime ye abimi toloba ete moto oyo aye ko se positionner pona ko lobete papa ngai na kokende na ntina na bango alingaki mingi mokili na yango atindaki Yesu Kristo oyo nyonso akondimela ye abungisa mate kasi azwa bomo ina seko. Nzambe ayaki te po a condamner. Nzambe ayaki te Yesu Kristo ayaki te po a juger. C'est le moment oyo ya kondimela ye, c'est le moment oyo ya kotambola elongo na Yesu Kristo, ya koluka communion na Nzambe bien aimé. Toko bima na kati na ba religion, tango toko zonga na kati na communion na Nzambe. Eza ya mingi bien aimé na lingi kotalisa yo na mokona lelo oyo. Et c'est te vivre na dimension oyo te dit comme na niveau il y a plateforme ya ko solo na niveau oyo spirituel na Nzambe o ko sentir kimia kati na yo bien aimé. Yesu Kristo dai ko interpeller moko na biso batno mikumba bombe mangwe pa na Yesu Kristo bazali chargé fatigué bien aimé ko kimate parce que soko kimi repos ezate Nzambe azali kobenga oya kokota na kati na repos na ye mingi bazangi kimia mingi bazangi repos
Hébreu chapitre 4 toujours azali ko interpeller biso aussi na oyo ezali kokota na kati na répondre ensemble lelo oyo répondre ensemble bien aimé yo muto azali kotungisama yo muto azali kolela mais repos epesemeli yo muto za muto na mikumba ozali chargé ba problème ma famille comme ebele mais Yesu Kristo yende azali kopesa repos na solo haleluya Amen. tikate repos oyo ewe na kozwa na kati na bongo ya moto moko lelo oyo azali kolela ozali wapi ozali kolanda biso na bisika nini ozali na bisika ya mpasi mais repos ezali Yesu Kristo tikate nzambe apambola yo omituna na motuna oyo ozali wapi ezali kamona soni te eza pona ngai eza pona yo eza pona balandi nyonso motuna oyo epesemeli biso où es-tu oza wapi bien aimé okoki kozala jeune okoki kozala vie mais nzambe azali kotuna biso nyonso oza wapi tika te nzambe apambola yo obanda komituna ntango nyonso relation na ngai na nzambe ezali wapi lipamboli na nzambe ezali koya na baoyo bazali kozongisa relation na ye kimia na nzambe ezali koya na baoyo réellement bazali ya kokangama na nzambe okoki kozala na mabondeli 40 jours mabondeli bajeune baprière mais soki relation communion ezali ya kokata na bien aimé wana ekomi basacrifice inutile nzambe aza compliqué te Dieu est le Père notre Père azali tata na yo azali tata na biso nzambe ye azali kopropose biso boya epai na ngai bato na mikumba bokoya kozwa repos ya solo ce n'est pas comme le monde d'homme ezali kimia na Yesu Kristo koumela na kati na motema na yo na kati na libota na yo tozali kona kobondela bien aimé tikate motuna oyo etikala kati na yo ozali wapi où es-tu tozali wapi bien aimé il y a des fois tolongo na kati na ba trouble oyo toza nango na bandako ba trouble na mosala ba trouble na ba relation interpersonnelle ba trouble mais toluka kimia mais kimia ngo kimia na Yesu soki eza kati na yo te okozala moto moko ya ba trouble tango nyonso zala na kimia na Kristo likolo na yo tobondeli alléluia Jésus merci ozali nzambe papa nzambe koyoka maloba na yo nkolo na mituni yawe nzambe nazali wapi koyoka mongongo oyo yo nzambe ezali kobana kocircule yawe nzambe kotuna biso tozali wapi yo oyebi biso malamu papa oyebi bomoi na biso yawe nzambe parce que eloko moko te ezali ya kobombama epai na yo nkolo mais tiketi à travers maloba oyo nzambe le Saint-Esprit qui nous parle nakoyeba na komituna na mituna kati na ngai nazali wapi natelemeli wapi yawe nzambe soki yo otuni yango nkolo c'est pas parce que oyebi te moto azali esikani mais otuni yango mpona komema réflexion na kati na biso yo oyebi esika biso tozali c'est maintenant question ya biso na question oyo tuni tozali wapi ezali biso to prendre conscience est question oyo nzambe interpeller biso ya nzambe na telemeli wapi nazali wapi na relation na position na ngai na yo nkolo yo olingi bolamu na biso ya nzambe parce que ya nzambe ba plan na yo toujours ezali merveilleux na ntina na biso ba projet na yo ezali ba projet moko Hallelujah. Ezali ba projet moko ya réussite na ntina na biso. Ba projet na yo nzambe na ntina na biso ezali kete tozala bolamu, tozala malamu ya nzambe. Yango Bible ezali kolobete bolamu na yo nzambe zangi suka kati na biso.
Nantongo na lelo oya wenzambe soki moko na moko tozali réellement nzambe sincère ya kotuna tozali wapi na communion na relation oya biso na yo nkolo. Hallelujah. Ya wenzambe eya nozali komona koya kati na moko na moko. Oyo akoyi koyoka nsoni ya wenzambe azali kosentir azali ni ya wenzambe nantongo na lelo oyo tikete ya wenzambe amizongisa epa na yo nkolo. Parce que mingi ya wenzambe bazali koganga ete tozali ba riche, mais Bible ezali koloba ete bozali alors que boza ba pauvre, tant que bozali koloba ete boza ba riche. Bozali koloba ete bolati alors que bozali ni. Parce que relation, communion na papa ezali suscité. Père de gloire. Tikate lingomba na yo ya wenzambe, na bande ko nyonso tozali ngolu nkolo. Ya koyoka nzambe na ntongo na lelo oyo. Tolingi tozongisa, tomizongisa epa na yo papa. Tomizongisa epa na yo nzambe, Saint-Esprit de Dieu, tozali na mposa, oyo bana ko oriente biso. Nzela oyo ezali molai, me ya oyo nzambe solo. Lolenge yo talisaki biso, parce que tozali balandi na yo yeso. Lokola yo okomaki, lokola yo okokaki, yango apôtre Paul alobi ete je puis tout par celui qui me fortifie. Hallelujah. Tikate ozali nzambe oyo kokokisa biso yawe nzambe. Po tozonga lisusu nzambe na sena makolo na Yesu Kristo. Tozonga lisusu yawe nzambe afeke yo okontinue koloba na biso, yo continue kotelisa biso yawe nzambe, parce que conversation yawe nzambe ya moto na yo nzambe. Yango ezali kosala ete moto azwa kimia. Yango ezali kosala ete moto ayeba direction nini to banzela ni kotambola liboso na yo nkolo. Yango ezali kosala ete récite ezali komona komonisa ma yawe nzambe, parce que maloba na yo nkolo. Yango ezali komema biso nzambe na kati na récite. Zwana yo nkembo yawe nzambe. Zwana lokumu yawe nzambe. Père de gloire, merci. Ezali moma on nkolo na yiko intercéder yawe nzambe. Pona bande kona ngai po balinga mina ngai nzambe. Hallelujah. Ete yawe nzambe tikete mokonzi nzambe na mokona lelo oyo nkolo tozonga lisusu nzambe epana yo. Epa yo api nzambe repo ya solo ezali yawe nzambe. Yo zali ko interpeller moko na biso yawe nzambe. Hallelujah. Tomizongisa yawe nzambe complètement yawe nzambe. Hallelujah. Epa na yo nkolo. Ezali a moitié te yawe nzambe. Hallelujah. Makolo mibale nzambe. Esengeli ezala na kati na ema na yo, na kati na ndako na yo, na présence na yo nzambe. Eloko mona ki yawe nzambe kati na moto yawe nzambe, présence na yo nkolo ezala kisu kati na dante yawe nzambe. Abraham a komi séparé. Mais présence na yo nkolo tango ezali kona kozonga na bomo na moto moko yawe nzambe vi. Hallelujah. Azali kozwa bomo yawe nzambe na ntongo na lelo o yawe nzambe tikete maloba o yawe nzambe ezwa esika tikete maloba na yo nzambe yango yo bana kobota mbuma nzambe kati na bomo na biso. Nzambe malamu merci. Nzambe malamu merci. Oza papa malamu yawe nzambe. Yawe zano nkembo yawe nzambe na bondeli nkolo na bandeko nyonso nkolo epa wapi kolele ezali yawe nzambe tikate mai mpisoli na bango yawe nzambe yebana kopangusa mai na miso oyo nkolo kati na bango yawe nzambe ba oyo nyonso bakona kolela bakona koyepa na yo nkolo. Hallelujah. Yo zaki kona ko abandonner bango te, yo zaki kona ko pesa kimia. Nikona ko bondela yawe nzambe sika mokonzi nzambe mpasi ezali yawe nzambe tikate mokonzi nzambe loboko no mokonzi nzambe na nguya kobena kosala na nkombo na Yesu Kristo yebana ko pesa kimia. Ozali nzambe zikona kobelela yawe nzambe. Hallelujah. Na baonyo sonkolo bazali yawe nzambe na bisika na mpasi bazali na baboloko yawe nzambe na bondeli yawe nzambe. Hallelujah. Tikete annonce yawe nzambe avertissement na yawe nzambe kotona moto zali wapi yawe nzambe tikate nkolo oyeba na ko visiter bango yawe nzambe kimia na yo nkolo atako justice humaine ko condamner yawe nzambe bazana ba prison yawe nzambe mais justice na yo nzambe ezali ko monisa na ba oyo bazali kona ko ganga au secours bazali kolela yawe nzambe au secours. Yo zali nzambe zali kona koyoka na bondeli yawe nzambe kotika bandeko nyonso nkolo bazali na mpasi na bazali bana bopito yawe nzambe. Merci Yesu Kristo pona mosana ikulusu yawe nzambe na nzela yawe nzambe. Hallelujah. Tobaki komona nzambe prophète Esaïe alobaki ete na mapipi na yo nkolo. Hallelujah. 400 ans avant ta naissance yawe nzambe yango yaki kokokisa na ikulusu yawe. Hallelujah. Merci nkolo parce que yawe nzambe na ikulusu yawe nzambe esiko pesa ki provision lobiko esiko pesa ki guérison na kombo na Yesu Kristo tikate guérison comme na kokota na bandeko nyonso nkolo bazali na bopito na bandeko nyonso nkolo bazali na bandako bampasi kobela yawe nzambe. Hallelujah. Tikete kimia na yo nkolo guérison comme na kokota na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth. Ozanzambe malamu merci nkolo pour la journée haute kona kotika kati na maboko na yo nkolo nekona kotika yawe ndeko moko na moko yawe nzambe. Hallelujah.
Le lenge makomi lobite au point où nous sommes arrivés à Nzambe. Marchons ensemble. Le lenge makonzi Nzambe ko bonde la nkombo na Yesu Kristo. Nanta o difficile to komina ya Nzambe. Alléluia. To marcher dans l'unité ya Nzambe. To marcher dans l'esprit ya Nzambe. Alléluia. Les kanako sunga motomoko ya Nzambe zali fatigué, découragé. Alléluia. Les kanako telimisa ya Nzambe ba genou ezali affaibli ya Nzambe. Telimisa ya Nzambe ndeko bazali découragé. Telimisa bandeko bazali fatigué ya Nzambe. Yo zali Nzambe o de kanako prendre soin Nzambe ya bana na nkolo. Papa merci. Yo zali elike ba santé ya Nzambe tango nyoso nkolo na ba nyoso ba se confier pa na nkolo. Mon côté ya Nzambe zali ko yoksamansoni. Mon côté ya Nzambe zali ko abandonner ya Nzambe merci nkolo. Pona maloba oyo Nzambe tozali wapi nkolo ezali kona ko interpeller biso ya Nzambe tozonga na makolo na Yesu Kristo. Yo zali maître. Hallelujah. Yo zali mobikisi na biso. Hallelujah. Yo ndo zali mokonzi kat na bomo na biso. Kumba mana na sena nyoso ya Nzambe sanzo mana ya Nzambe tikete mpoko ya lelo après midi na lelo ya Nzambe mapambo lino nkolo ko na ko bila Nzambe bomo yepe bandako ya moko na moko ya Nzambe. Ozali Nzambe malamu merci nkolo pour la journée oyo merci nkolo pour la reste en tango oyo nkolo tikatozo non kembo lokumu masanzoli nyoso ezonge pana yo mayanga ni oyo ya Nzambe tikete mokonzi Nzambe haleluya ezala Nzambe lo sambo ya moko na moko ya Nzambe ezala raisonnable Nzambe liboso na nkolo mokonzi Nzambe sika moto moko azali ya Nzambe oyo ki message oyo ya Nzambe na vite restauration kokota kat na bomwina na nkombo na Yesu Kristo ozali papa malamu tikete nkembo ya Nzambe lokumu masanzoli ya Nzambe nyose zonge pana yo nkolo merci nkolo pour la faveur na yo merci ya Nzambe pour la grâce na yo nkolo haleluya et accompagnement kona moko lisusu ici bisika ezwami bango na nkombo na Yesu Kristo ozali nkolo mokonzi mobateli pe mobikisi na biso amen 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 tikate Nzambe apambola moto moko na bisika nyonso bozwami ete kimia na nkolo komana koumela katikati na bino mpoko malamu na mabota bisika ezwami amen amen